Shalom, peuple de Dieu, Napes Binombote, Bisika Nyonso, bonjour, bonsoir, Bisika Bozo Landangai, c'est votre maman Jeannette. Naye Nathan Oyo, avant que to banda kolobela sur le pardon, banda que to banda, to bondela, Bisiko Zwamani, to kangi misuna biso, to bondeli, na kombo na Yesu. Éternel Dieu des armées, nous te rendons gloire, grâce, Papa, Oyo, Oyebaki na kotika lola, na koya na kati na mokili pote na kofuta niongo na biso pote na koluka biso bato ya mabe ba oyo tosalaki mabe koleka liboso no mokonzi kasi oyebaki na koya koluka biso papa oyebaki na koyeba na kosufrir pote biso tozwa lobiko nkolo totondi yo tan oyo papa nazo kopartage oyo tie kati na ngai papa yo nde oyeba mitema ya bana na soki ozali koinsiste sur sujet oyo qu'on puisse en parler avec mon frère ma soeur ma maman papa parce que yo yebi mitema ya bana na yo nzambe etika ete papa osimba motema ya moko na moko bisika azwamani nkolo po ete nkembo lokumu ezonga epai na yo seigneur jésus christ de nazareth papa tika ete esprit na yo nde ekamba biso nyonso oyo eza ya yo te mosika na biso na nkombo na yesu kristo bondeli amen amen shalom c'est votre maman Jeannette toye kolobela lelo sur le pardon mais bien aimé soki nkolo azali koinsiste na kati na sujet oyo ya pardon parce que ayebi ye moko nkolo ayebi mitema ya bana na ye nyonso oyo elekaka na se ya moi ye nde ayebi azali koinsiste bien aimé mpo ani sujet oyo parce que sujet oyo ntango nkolo atalisaki nga enlèvement sujet oyo elingaki ezangisa nga enlèvement nkolo nalingaki nazangaki enlèvement mpo na faute ya kopardonner j'étais resté pour la faute ya pardon, mes bien-aimés. Na yango sujet oyo, nazo, le Seigneur est en train d'insister que Banako beta vraiment c'était na yango sur les pardons. Et je bénis ma sœur Ozolanda biso bisiko zwamani opesita na yo ya kolanda biso bandeko pardon eza vraiment eloko moko ya motuya makasi vraiment ezali sujet moko très important ezali sujet très important nde tokolobela yango bandeko ntango mosusu ozali na kati na ignorance mais kasi okoyeba na kodécouvrir que pardon ezali vraiment ne efe moko vraiment ya makasi mingi koleka nakoloba bongo bandeko pardon d'abord c'est quoi bandeko pardon ezali efeu ya ko-excuser na mutu oyo ablesse yo na mutu oyo asali yo mabe na mutu oyo alobela yo maloba mabe na mutu oyo afaire souffrir ki yo na mutu oyo ntango mosusu ke asala makambo moko ke omona vraiment ke non ngai vraiment mutu oyo nakolimbisa ye te na oyo asalanga ti liwa mais pardon bazobisa biso ke ezali acte ya ko-excuser na mutu oyo ablesse yo mutu oyo ablesse yo bandeko ezali acte oyo ya koexcuse d'abord mpona toloba na pardon malamu bandeko tozali komona nani oyo mpenza azali mutu malamu mpe exemple ya malamu mpo te biso tolanda mpona pardon bandeko toyebi ke mutu moko azali te oyo akoki koensegne biso mie sur le pardon soki ye moko nkolo yesu te bandeko amen soki ye moko yesu te mutu moko azali te oyo akoki koensegne biso malamu sur le pardon ye moko nkolo ayebaki na kotika lola biso bato tosumukaki depuis na jardin biso bato toyebaki na kodésobéir na ye biso bato toyebaki na kosala mabe babomination me nkolo atali bolingo oyo aza na ye na moto andimi kotika lola andimi koya na se na mokili kolata nzoto po te aya koluka moto po te azongisa relation wana na nzela ya pardon ayebaki na komata na ekulusu po ete ngai na yo lelo tozwa accès ya pardon bandeko tala bolingo ya nkolo aye koensegne biso sur le pardon ye moko bandeko nini nkolo azolobela biso sur le pardon toke na makomi toyeba na kotanga nini oyo nkolo azokolobela biso sur le pardon tozwi babible na biso tokei sur na livre ya Matthieu 6 tozwi Matthieu 6 le verset 14 à 15 ozwi Matthieu 6
14 jusqu'à 5, je lis au nom de Jésus-Christ. Amen. Si vous pardonnez aux hommes leurs offenses, votre Père céleste vous pardonnera aussi. Mais si vous ne pardonnez pas aux hommes, votre Père ne vous pardonnera pas non plus vos offenses. Amen. Bandeko, oyo ezali ye moko nkolo Yesu nde azali kolobela biso. Ke soki biso tozali kolimbisa te, na ba oyo bazali kosala biso mabe, nkolo pe akoyeba na kolimbisa biso te. Bandeko, oyo ezali ye moko notre Seigneur, le Sauveur Jésus-Christ nde azali kolobela biso. Bandeko, tozali komona Yesu na bolingo na ye enseigné biso ebele sur le pardon. Tala mwasi oyo azalaki prise na scène ya adultère. Loi ezalaki pote e a condamné mwasi oyo bandeko. Pote ba lapide ye tu jusqu'à la mort. Metango bayaki liboso ya Yesu, kokaki kutu kosala ngo lisusu te. Tango baye devant ye, comme baye baki ke ye aye na kati na ko accomplir loi. Bandeko bayaki na liboso na Yesu. Balobi que il faut azala lapide. Mokonzi olobi nini balingaki bayoka oyo Yesu alingaki abimisa na monoko na ye bandeko. Mais le Jésus qui connaît les enseignements et le cœur de l'homme ayebaki masumu ya moko na moko bandeko kati na mitema na bango. Ayebisi bango ke oyo amoni ke azata na lisumu moko te, oyo amoni ke asumuka kipete ayeba na kobamba mwasi oyo libanga bandeko. Bango nyonso mbala moko bamizongisi kati na bango bamoni ke nga pe nazali mosumuki. Bamutu moko moko azayebaki na ko se retirer bakendeki. Pona koloba kete bandeko, le non pardon ekoki kozangisa biso lola. Pona nini Yesu ayebaki na kotalisa bango azongisi bango kati na bango pote na komona que quelque part mutu moko azali parfait azate, que quelque part biso nyonso tosumu kaka, que quelque part biso nyonso tozana ba défaut. C'est pour cela bien-aimé, il faut que tozala na esprit ya pardon. Il faut tozala toujours na esprit ya pardon bandeko. Surtout nous les femmes. Tolinko bomba makambo ebele na kati na motema. Parfois likambo esale makala. Obomba kaka. Ozozela kaka papa mobali na omukolo akoyeba lisusu. Na kosala acte moko boye obandi kozongisa nyonso bandi ko rappeler makambo nyonso wana oeleka pour voir que le cœur de l'homme bandeko tolimbisaka te na totalité. Tolimbisaka te tala Yesu. Soki alimbisi yo abosani a effacer masumu na nyonso. Mais biso toza batu balobi tozala ba imitateur ya Christ. Tango kozali ko pardonner bien-aimé, to pardonner avec tout cœur. Avec tout cœur makomi et komi bandeko. Les disciples tant ba poussa n'est pas Yesu balobi Pierre si je me trompe pas mes bien-aimés. Laisse-moi voir les écritures. Ok na Matthieu 18 21 jusqu'à 22, je prends 21 jusqu'à 22, je lis au nom de Jésus. Alors Pierre, s'approchant de lui, et dit, Seigneur, combien de fois pardonnerai-je à mon frère lorsqu'il péchera contre moi? Sera-ce jusqu'à 7 fois? Jésus lui répondit, Alléluia. Jésus lui dit, je ne te dis pas jusqu'à 7 fois, mais jusqu'à 70 fois 7 fois. Alléluia. Mais bien aimé, wana eza kutu kaka na mokolo moko tang mususu. Mais tang mususu biso kutu mutu asala kata mabeti ki asali ata 5 fois. Tang musumbala moko kaka bandeko. Mais tozo koka kolimbisa te tang musuka 2 fois. Mais le Seigneur nous a montré seulement aibisa ki Pierre ndengwana que parce que le pardon n'a pas de limite. Bandeko Yesu liso ekotalisa biso su na mokanda na ye nzambe. Ye moko Yesu alobi na biso. Que soki ndeko na yo asumuki aye epa na yo ko se repentir limbisa ye. Soki pe na mokolo moko asumuki 7 fois aye azozonga kakaka yo senga yo pardonnenga bandeko il faut ko limbisa. Eza facile te. Na mokolo moko mutablesi o penza. Eza tan mususu pe
pardon moko apetete que oyo te kita mosusu otuti mutu ke ta mosusu olobi liloba moko boye ke glissé mais ta mosusu eza vraiment que loko moko pe osentir vraiment que non nakolimbisa ye lisusu te. Mais dans l'évangile de notre Seigneur Jésus-Christ qui est plein d'amour oyo ye moko ayebaki na se sacrifier se donner kokufa mpo na yo na ngai ma sœur alimbisaki biso bato ozalaki bato mabe biso bato osala bondumba biso bato toyiba biso bato tosala bamabe nyonso sorti nyonso tu mais ayebaki na kolimbisa biso ta mosusu ozalaki assassin ta mosusu ozali mobomi avorteuse mobomi assassin kobotola bato biloko toutes sortes de péchés. Mais notre Seigneur Jésus-Christ a ebi na kolimbisa yo atali degré wana te. Mais biso ta mosusu eza kaka mo incompréhension maloba. Mais tozo koka ko se limbisa na te. Bien-aimé, balbi tozala ba imitateur ya Christ. Soki toza na semence ya Christ, soki toza na image ya Christ, soki tozo tambola lokwa ba na Nzambe, bandeko tokoyeba na kolimbisa. Tokoyeba na kolimbisa avec la facilité quand l'Esprit de Dieu est là. On peut comprendre, le plus fort supporte le faible. Supporter ye, babisika na ye azo betali baku. Supporter moninga na yo na faiblesse na ye. Bandiko comprendre, ne laisse pas la porte ouverte, ne laisse pas le temps pour l'ennemi. Parce que le pardon, bien-aimé, ezo mema, ba problème ebele. Bandiko pardon ezali ko buka ba lien. Pardon ezali ko buka ba lien bandeko soki ozali kokoka kosenga ka pardon te même na kat na libala na yo soki ozokoka kosenga pardon te na mobile na yo même si que tu as raison bandeko mikiti sa senga pardon soki ozokoka te bandeko senga molimo santo asunga yo parce que wana ekomi esprit de l'orgueil. Orgueil nde mutu esalaka ke mutu munoko epeize oyeba na kosenga pardon te mais mutu oyo azala na komikitisa même si ayebi que non nga naza na raison mais mpo aluka kimia comme bible ezoyebisa biso ke luka kimia na mutu nyonso soki kimia eza te okomona lola te bandeko nazosenga epana soki vraimen olingaka kokende lola mokolo wana yesu akoya kozwa oyo azali épouse na ye bandeko okozala na esprit ya pardon mpo na lola pardonner bandeko même si okanga motema olobaki ngai jamais mutu oyo abeta mwana ngai mutu oyo afinga mwana ngai mutu oyo aviola mwana nga bandeko okolimbisa tobiki eza pasi mais mpo na lola bandeko limbisa même si mutu aviola yo mpo na lola limbisa mpo na lola kobomba kanda wana te bandeko kobomba kanda wana te même si mutu aviola yo même si asala o mabe limbisa ye bandeko kobomba kanda na te mpo na lola kozanga lola te bandeko mpo na kozanga kopardonner parce que ntango ozopardonner te bandeko prière na yo nyonso eza bloqué je t'assure parce que la Bible le dit et le confirme notre Seigneur Jésus-Christ dans les Écritures. Tangu yo ozali kolimbisa te nkolo Yesu pe akolimbisa yo ata soki moke te bandeko. Bongo soki masumu na yo ezali kozala kolimbisa ezali kolimbisa mate bandeko. Bible lobi ke nkolo Yesu ayokaka libondeli ya mosumu kite. Soki ozali kozala pardonner te soki ozali kozala pardonner te par notre le Seigneur Jésus-Christ bandeko okobondela nani okobondela nini okosenga na nani bandeko okesenga bolimbisi wapi soki moko ozolimbisa te bongo nkolo wapi nkolo oyo akolimbisa yo bandeko tala bolingo na nkolo bandeko ayebaki kati na koya na mokili kose donner po ete ngai na yo tozwa lobiko po ete ngai na yo tobikisama bandeko kozanga lola te bandeko pona lola limbisa bandeko na onyonso mema salio mabe pona lola limbisa bandeko uniquement koboya kolimbisa te bandeko limbisa même si pa mutu ango asala mabe ndenge nini bandeko limbisa bandeko na ngai nasengi olieba na kozana kati na esprit ya pardon excusez o pardonner bandeko tala nkolo ye moko ndenge ayebaki na kolakisa biso bolingo oyo kozanga kolimbisa bandeko ezali komemela biso ba problème même en santé parce que tango ozali na kolimbisa te oza na kanda et puis kanda wana bandeko ekomemela yo ba problème ekomemela yo d'abord ba problème ya santé
ekomemela bandeko mutu oyo azalaka na yesu d'abord nalobaki nkolo akoki kobela me maladi na ye ekoki kozala te maladi moko chronique ke azala soki ndeni maladi chronique okoki kobela bandeko okoki kozala na maladi mo mutu esali yo pasi ça passe grippe epase me mwana nzambe atikalaka na maladi chronique te oyo eza ke memi yo na mbetu ovandika na mbetu ke baliesaka yo wana bapesaka nyonso wana loba ndeke maladi wana ezala mpo na gloire na nzambe emonisama bandeko nkolo yesu apesaka biso santé soki tozali se retrouver na ma problème ebele kati na basanté na biso kati na bavi na biso ezali mpo na non pardon le pardon ça bloque des portes bien aimé parce qu'ils ont bloqué d'abord te bénédiction soki prière na yo ezozala exaucé te ezozala ezoyokana te epai na nzambe bandeko okoki kokende okeloué même le seigneur azali korekomande biso même si offrande na yo ke avant ke tiango na panier soki omoni koza na likambo na ndeko na yo zonga kende d'abord ko réparer na ndeko na yo ebongo oya kotia offrande na yo bandeko tala le seigneur ndenge azali ko insister sur le pardon bandeko soki moko yesu azoloba ke non soki ozolimbisa moninga te ngai mpe nkolo na kolimbisa yo te bandeko tokesu na livre ya Colossiens totanga makomi na nzambe nini ezokolobela biso tolimbisa bandeko kokanga motema te ezala na esprit de pardon limbisa bandeko kokanga motema te pardon ton prochain bandeko po te banzela no ezala kofungwama po ntango ozali kolimbisa te ya solo nkolo yesu mpe akolimbisa yo te nkolo mpe akoyoka libondeli na yo te bandeko toke na Colossiens chapitre 3, tozui verset 13 jusqu'à 14. Amen. Je lis au nom de Jésus. Supportez-vous les uns les autres. Et si l'un a sujet de se plaindre de l'autre, pardonnez-vous réciproquement. De même que Christ vous a pardonné, pardonnez-vous aussi, mais par-dessus toutes ces choses, revêtez-vous de la charité. Alléluia. Revêtons-nous de la charité qui est le lien de la perfection. De la perfection. Alléluia. Revêtez-vous de la charité qui est le lien de la perfection. Bandeko, tozo monake. Pardon, ezali ko memela biso vraiment, ezali ko amener biso na perfection pe na charité. Tant tozali na charité envers nos prochains, tokoyeba na kolimbisa, tokoyeba na kosala malamu. Tokoyeba kozongisa na mabe na mabe te. Que oya salanga mabe nga pe fona zongsileka mabe. Bandeko pe pardon o tozolobeleza pardon mon côté ke kaka na bibebo mais na mutema esi ebeba soko moni mutwana non bandeko ko pardonner vraiment on avec la sincérité. Ba Bible luka kimia na mutu nyonso. Soki kimia exacto komona lola te. Bandeko luka kimia na mutu nyonso. Même mutu asala mabe pardonner. Même oya sala yo soki mabe ya ndenge nini pardonner bandeko. Pardonnez. Moi, je m'étonne que ozana kanda na muntu. Okanga kanda na muntu. Mais ozoko kende. Ta mususu oza intercesseuse. Ta mususu oza pasteur. Ta mususu oza man pasteur. Ta mususu oza sœur. Ozo sala œuvre en Nzambe. Bien aimé. Yeba ke kanda na Nzambe eza likolo na yo. Yeba ke kanda na Nzambe eza likolo na yo et tant que ozo pardonner te et puis yeba ke ba bénédiction na yo eza bloqué prière na yo eza bloqué zo la exaucé te bandeko nkolo azebisa biso il faut ko zonga d'abord ko kende ko réparer même avant ko ya ko bénir o ezali panier alléluia. Avant oya ko tia offrande na yo na kati na panier il faut d'abord kende ko réparer bandeko avant oya ko tia offrande na yo. Pardon, koloso tozali ko pardonner te, nkolo pe ako pardonner biso te. Bandeko, kanisa muke bisi kozali. Soki ke nkolo Yesu aboyi kolimbisa biso. Bandeko za makomi na nkolo eza ngai te. Soki ozolimbisa te bandeko yebaka ke na église ozokende na oko sala kaka défilé. Yebaka ke ozokende no kaka marquer présence ya pamba. Yebaka no ke sala eloko moko te bandeko.
nyonso ozosala eza pamba na miso na nzambe soki oza na non pardon kati na motema na yo. Non pardon ezomemela biso baproblème, bamaladie du cœur, bamaladie de tête, bamaladie ya froid, bamaladie ya ndenge na ndenge bandeko. Parce que ntango oza na kanda, ça bouge le nerf, ça bouge le cœur, ezangisi yo kimia. Bandeko, tobengami mpo tovivre na kimia. Tobengami mpo tovivre na kimia. Omoni yo moko na mutu asali yo mabe, mais oui, asali yo mabe, oza na raison, asali yo mabe, mais kasi nkolo azoyebisa biso ke tolinga bayini na biso, oyo bazali kosala biso mabe, tolinga bango, tolimbisa. Bandeko, ezali recommandation ya nkolo, ye moko azali plein d'amour. Nani oyo akoki koteya biso bolingo ya solo soki ye moko te nkolo? Nani oyo akoki kotalisa biso sur le pardon, le vrai pardon soki ye moko te nkolo? Oyo azozelela mutu oyo azali mobomi, ke abomi penza, abomi batu ebele kutu ta mosusu nombre azoyeba lisusu te kosite. Me tala niveau bolingo ya nkolo Yesu. Azoyeba na kopardone mutu wana, azoyeba na koembrase mutu wana, azali mpe koelimine nyonso, aefase mpe atransforme mutu wana bandeko. Bongo kombe plus biso batu oyo tozali koimite Christ, oyo biso tobengami bakretien, oyo biso tobengami bana na nzambe, ke toyeba na kolimbisa te bandeko. Pardonne ton prochain. Sala yango mpo na lola, sala yango mpo na bokonzi ya likolo. Limbisa bandeko, limbisa. Ata mutu yango asala ndenge nini, limbisa. Ata mobali yango asakana na yo, atika yo, limbisa. Ata mobali yango alia yo bambongo akenda soko, limbisa ye. Ata soki ndenge nini mwasi wana asala yo mabe koleka, alia yo bambongo, asala yo mabe, azwa yo biloko nyonso bandeko, limbisa. Limbisa ye. Nzambe ye moko ayebi mpo na lola, limbisa ye. Mpo na bokonzi ya likolo, limbisa ye. Mpo na makomi na nkolo, mpo na parole ya oyo nkolo azoloba, azokorekomande biso bandeko kokanga motema te, limbisa. Mpo ete libondeli na yo ezala eyokana devant nzambe. Sino nyonso ozosala bandeko eza pamba. Okoki kokende na o gêner, c'est rien devant l'Éternel. Okoki na okobondela bandeko, c'est rien devant l'Éternel. Okoki na koloba ke non, osala boye, c'est rien devant l'Éternel, mes bien-aimés. Ezali pamba, soki pardon ezate. Wana obengami vraiment mwana nzambe te. Mwana nzambe ya solo. Soki ozoyoka ngai koloba ndeko, ezali na nga moko te. Mais le Seigneur, le Saint-Esprit insistait vraiment que je puisse parler de ces sujets. Nde yango na ekotalisa au sujet oya pardon. Bandeko zanga lola te pona pardon. Ozali serviteur de Dieu, moninga asokisa yo, pardonner. Ozali mama, mobali moko azokisa yo, pardonner. Nakati na foyer mobali akenda bota libanda azokisa yo, okoka kolimbisa teti lelo vandika ke non tina vanda ka pona bana mingana kotikala kolimbisa ite. Il y a des fois lamba lisusu te, il y a des fois ozo sepe susu papa te, ozo sepelisa ina mbetu te bandeko, surtout wana kutu lisusu pur encore. Bandeko, parce que ce sujet-là aussi, le Seigneur m'a parlé sur là. Okoki ko privé papa ba sentiment na yete, ba désir na yete, c'est pur encore, mes bien-aimés. Nyonso wana ezaka ka ba trou o moyini azoko craser pote akota pona ko distraire biso pote tozanga bokonzi na lola. Kozanga lola te bandeko, kozanga lola te, kotala dimension likambo wana te, mekasi tala pona yo moko ozala libéré. Pona yo moko ozala libéré bandeko. Mutu wana salaki yo mabe, menkolo mokolo wana akomona te ke non, mabe wana mutu wana salaki yo, parce que makomi na ye ezoloba na biso ke to limbisa. Pe kolimbisa ngo eza na limiti te. Kolimbisa ngo eza même na bafua te, po toloba ke bandeko biso kutu nini oti to limbisa mutu asala biso mabe. Tango mususu mutu wana asala mabe ka 2 fois, mais okanga kanda. Mais pense-toi d'abord bandeko. Nkolo alobi lokola ye alimbisa biso pe to limbisa baninga. Soki to limbisi te, nkolo pe akolimbisa biso te bandeko. Eza liloba na nzambe. Siko to sala nini? Soki nkolo alimbisi yo te bandeko, bisika no ekozala wapi? Soki nkolo aboyi kolimbisa yo, bisika no ekozala wapi? Tozali na biso basumuki. Tango nyonso tozali kosumuka, mikolo nyonso tozali kosumuka.
siko tala bamasumu na yo ekomami na kati na buku ke oyo bakotangela yo mokolo wana bandeko ezali kozala pardonne te parce que yo moko obloke d'abord pardon na moninga na yo nze bandeko pardonne moninga no po ete masumu na yo mpe ezala pardonne kotala dimension ya souffrance te kotala dimension ya mabe wana te pardonne bandeko totika nyonso maboko na nzambe motema no ezala pwelele motema na yo ezala livre ezala na kimia po ete nkolo yesu ayeba mpe na kolimbisa biso ntango tozali kopusa na liboso na ye tosenga bolimbisi parceke ye akoyoka mabondeli na biso te bandeko bible ezali koyebisa biso toloba yango kutu ntango nyonso ekoma lokola mai me toloba yango na bibebo me toyeba na kokɔta na mozindo te ya kati na makambo oyo ke nkolo oyokaka libondeli ya basumuki te ya solo akoyoka libondeli te ya basumuki te parceke akoma yango soki tolimbisi te soki mpe tolimbisi te nkolo akoyoka mpe libondeli na biso te bandeko soki oboyi kolimbisa bandeko wana vandaka na ndako ça sert à rien ya kokende na église ça sert à rien ya kosala ozosala ça sert à rien de chanter pour l'éternel ça sert à rien de prêcher pour l'éternel ça sert à rien de parler de la part de l'éternel ça sert à rien de lire les écritures ça sert à rien de faire ce que tu fais là parce que soki ozolimbisa te bandeko masumu na yo ekozala pardonne te mpe prière na yo nyonso ekozala exaucé te parce que nkolo akoyoka libondeli na yo te bandeko tala dimension ya pardon ke oyo ezali kosala ke nkolo ayoka ta libondeli na yo te bandeko nkolo ayoka ta libondeli na yo te na oyo nyonso ozali koloba nkolo ayoka te mpona kaka yo ozangi kolimbisa moninga obloke nyonso ya vi na yo me moto wana nde moto asalaki mabe me nkolo komi ye azali bolingo atalisa biso bolingo azali korekomande biso mokolo wana okoloba te ke non seigneur asalaki nga mabe makasi tout cela nkolo akoyeba na koyoka te akoyebisa yo otangaki makomi na ngai te et puis d'abord parce que tokozala juge na baécriture moyini ayebi bien basécriture yango nde amemelaka biso mombo makambo ya mike wana ezala na kati na biso po ete edistraire biso yo ozomona ke non oui c'est vrai kolimbisa toke kolimbisa me moto azoprovoke yo baproblème chaque fois koevite kozala na sagesse kozala na réserve eza différent que de pardonner il y a des fois tosala confusion na kose réserver kozala na distance po ete baproblème chaque fois ntango ezali kobotama envers motu wana bozozala toujours en choc eza différent na kopardonner mais eza na bato ayoki na évite ye mais apardonne te mpe aévite ye eza deux choses différentes koévite et puis kopardonner mais pardon ntango ezali kozala bandeko ya solo ke motema no ekozala ata na haine te na doute te mpo na moninga na yo vraiment bandeko yango nde nazalaki nango mpona moko na lelo toyebana kolimbisa kokanga motema te s'il te plaît mpo na lola limbisa mpo na lola limbisa moninga na yo limbisa na oyo nyonso asali yo mabe limbisa na oyo nyonso ablesa yo kokanga motema te po ete nkolo yesu mpe ayebana koyoka libondeli na yo po ete kimia ezala kati na motema na yo bandeko ntango kanda ezali mutu moko ayebisanga toujours que mobali na ngai ayebisanga toujours que papa bango ntango azala na bomoi abandaka kolobaka ke no mutu soki aza na kanda akomaka zoba ya solo kanda mutu aperdre contrôle na kanda mutu aperdre contrôle parce que ntango ozangi non pardon ntango omona mutu wana ozalaka na kanda oza na colère et la colère ce n'est pas de Dieu. Amen. Soyez bénis. Merci na oyo oyoki na oyo landi na oyo o tutisami ke nkolo